Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge, mwasi, mobali oyo, ozwami na mokili, mobimba. Tika ete nzambe, apambola yo, apambola pengai. Tika ete nzambe, apesa yo solution. Na ba problemi nyoso oyo, ezali kotungisa bomoi na yo, libota na yo, pena libota na ngai. Emission Ndinga Mbote en oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino, leki na bino, papa. Pi Mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya lundi le 28 août 2023. Mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pena Europe. Papa mama maloba na nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo. Po ete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai tobanga nzambe. Papa mama soki nga na yo tokutani lisusu lelo oyo, ezali po na makasi na biso te, ezali po na kitoko na biso te, ezali po na mayele na biso te, ezali po na bwanya na biso te, ezali po na bomengo na biso te, kasi ezali nango kaka ngolu na nzambe. Ebele tozalaki na bango na mokili oyo balingaki bankembo ya mokili oyo papa mama bazali susu na bomoi te. Kasi nga na yo nzambe asali biso susu ngolu. Ndeko na ngai zongisa matondi na nzambe oyo. Loba merci Seigneur Jésus Christ. Papa mama tango mosusu yo ozali koluka bomengo. Tango mosusu ozali koluka mbongo. Oza koluka bilamba. Makambu ya ndenge na ya ndenge, lokola ozu yango nanu te, tango mususu okomi susi susi, okomi mawa mawa, okomi kanda kanda, ndeko na ngai sala keba. Pema oyo nzamba pesi yo eleki biloko oyo yo ozali koluka. Ndeko na ngai, mukolo mususu okoya kukufa na se ya pongi pamba, poete, oyo nzambe amipesela kio mwandambu wana papa mama, batu mususu bazali kotalela yango soki yo okufi bango ekoma ya bango bazwa yango. Ndeko na ngai, mwandambo oyo zanango soki oyebi kobatela yango, na mutu oyo aleki yo na bozwi akokoma koyokela yo motema likunya. Papa mama, nzamba zali maître ya circonstance pe ya temps. Ndeko na ngai, yango na lobaka tango nyonso ezali po na kolia te, ezali po na komela te, ezali po na bomengo na yo te, ekabola yo bolingo na nzambe pe na moninga na yo. Zala na langage ya malamu na moninga na yo, nyonso ya mokili ekoleka, kasi liloba na nzambe yango nde ekotikala seko. Na lombango nyonso maloba na nzambe tokokabola na mukanda ya Jérémie 17 tokobanda na 7 tokosukisa na 8. Kasi tika ete moto oyo atiaka elikya na Yahweh pe atale la kaye apambolama. Akozala lokola nzete oyo balona pembeni ya mai, oyo epanzaka misisa na yango kino na mai. Ezalaka na somo ya moyi makasi te, makasa na yango ezalaka kaka mibesu tango nyonso. Ezalaka na somo ya koya ya mubu ya kokaukite, pe ebotaka mbuma na tango nyonso.
papa mama tango mususu yo ozali ko envie nzete oyo ozali ko mona balona pembeni ya mai makasa na yango toujours vert yo ozali ko envie yango tango mususu ebimisi bamboma kitoko sekele na yango papa mama ekangami na suksi na yango oyo ezali mai elongo na mabele yo papa mama suksi na yo ezali nzambe mokeli na yo sikoyo soki ozali lokola olingi kokoma lokola nzete wana bato nyonso basepela na yo, na yo papa mama ozwa bomengo makambo nyonso oyo yo olingi kangama na nzambe tambola elongo na nzambe okosala makambo ya minene oyo ekokamwisa bato mpe nzambe akoniataniata bayini na yo kasi soki ozali mosika na nzambe ozali mosika na kolo yesu masiya papa mama okokauka satana akozwa yo po satana azali kobaluka susi na yo yo ozala susu na bomoi te susi na yo adetuli libota na yo papa mama mpona kosukisa tokotanga na derwa 20 tokobanda na 1 tokosukisa na 7 na lombango nyonso ndeko na ngai na ntango wana ezekiasi abelaki bokono moko ya makasi pene akufa papa mama ezekiasi azalaki roi ya jida mosakoli ezayi mwana mobali ya amosi akendaki epai na ye mpe alobaki tala liloba oyo yawe alobi bongisa makambo ya ndako na yo pamba te okokufa okobika te papa mama ezekiasi abalolaki elongi na ye na mir mpe abondelaki yawe o yawe kanisa ndenge nini natambolaki liboso na yo na boyenge bene ndenge nini namipesaki epai na yo na motema na ngai mobimba mpe ndenge nini nasalaki makambo ya malamu na miso na yo mpe ezekiasi alelaki mingi ndeko na ngai epai ya yawe liboso ete ezayi akoma na lopango ya monene yawe alobaki na ye zonga epai ya ezekiasi mokonzi ya bato na ngai mpe loba na ye tala makambo oyo yawe nzambe ya tata na yo davidi alobi nayoki libondeli na yo mpe namoni mpinzoli na yo tala nakobikisa yo mpe nsima nalobi okomata lisusu na tempelo ya yawe nakobakisa mibu zomi na mitano na mikolo ya bomoi na yo nakokangola yo elongo na engumba na yo wuta na maboko ya mokonzi ya asiri mpe nakobatela yango mpo na lokumu ya kombo na ngai mpe mpo na davidi mosali na ngai ezayi alobaki bozwa liboke ya figi bazwaki yango batiaki yango na pota oyo ezalaki kokauka te mpe mokonzi abikaki ndeko na ngai naye korapele yo nzambe atikaka moyenge bene te ngai nayebi te probleme nini oyo ekomeli yo papa mama ya pasi oyo yo ozali komona lokola nzambe asundoli yo ndeko na ngai nzambe azali maître ya circonstance mpe ya temps na baprobleme nyonso oyo ekomeli yo papa mama zongisa nano matondi epai ya nzambe oyoki yo moko ezekiasi abelaki papa mama ndeko na ngai abelaki bokono moko ya makasi papa mama pene akufa mosakoli ezayi mwana mobali ya amosi papa mama akendaki epai na ye mpe alobaki na ye tala liloba oyo yawe alobi bongisa makambo ya ndako na yo pamba te okokufa kobika te ndeko na ngai soki ezalaki yo maloba oyo ekomeli yo nakanisi okobanda kolela lolenge ezekiasi akomaki mpe kolela epai na yawe kasi ezekiasi abondelaki abalolaki elongi na ye papa mama na mir mpe abondelaki yawe alobaki na yawe
kani sandenge nini natambula kiliboso na yo na boyenge bene ndenge nini na mipesa ki epai na yo na motema na ngai mobimba pendenge nini na sala ki makambo ya malamu na miso na yo pe Ezekia si alela ki mingi papa mama yo sikoyo ozali moto ya masumu vina yo kaka songi songi kofinga bato kotonga bato ekobo makambo ya mabe kobo mabato soki pasi oyo ekomelio yo okorapele nzambe nini eske okoloba na ye kanisa ekobo oyo na salaka kanisa koyiba oyo na salaka ndeko na ngai sala keba eske kombo na yo ekomama deja na buku ya souvenir pona nzambe akanisa bolamu na yo ndenga kanisa kibolamu ya Ezekias ndeko na ngai sala keba yango wana tambola na nzela ya nzambe banga nzambe oyo tosa maloba na ye batela malako na ye okozala moto na esengo po ete soki likambo ya pasi ekomeli yo papa mama yo okorapele nzambe na bolamu oyo yo osalaki mpe nzambe akobakisela yo bambula ndenge abakisaki na Ezekias ndeko na ngai tosala keba nzambe abikisaki Ezekias abakiselaki ye bambula akoki mpe kosala yango na bomoi na yo soki otie elikya na nzambe oyo papa mama nazali kobondela yo na bolingo na nzambe kendaka kosambela nyonso ya mokili oyo ozali kosepela na yango ya mabe ndeko na ngai ozali kotoka na yo kaka mai na kiyungulu makambo oyo okokomprende yango na suka ndeko na ngai nzela ya masumu ekumbaka na liwa salela nzambe oyo na busolo kangama na nzambe oyo nzambe azali na kontrole ya bomoi na yo azali mpe na kontrole ya libota na yo nzambe apambola yo apambola mpe ngai na oyo toyoki emission ndingambo te oyo auti koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris soki nzambe akolinga ngai na bino tokokutana na ba emission mosusu papa mama soki olingi kobenga papi mavuzi ntango mosusu olingi kopesa maboko po ete musala oyo ekende liboso okoki kobenga nga na plus 33 74 97 56 411 papa mama botinda mamero na bino na tya bino na groupe WhatsApp ndingambo te 1 mpe kota na YouTube osabone koma ndingambo te 1 osabone kuna ekozala malamu mingi tika ete nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na Yawe bye bye Alleluia Oza Alleluia Oza Alleluia Oza Yende ya pongi na nkembo nyonso Alleluia Oza Yende mokeli